Lelo Koffi Olomide baotya ye miniature na Didi Stone. L'éducation tout Didi Stone obimisa eza éducation Koffi Olomide apesi ye. Mbanda na nga akotaka ti na cuisine na nga aolambela banzungu na nga. Bambanda bakufa mbanda bomi mbanda eh? Parce que Cindy aza bonne na kati ya ndako bonne à remplacer madame eyindaka na quartier. Alors bana non vraiment ton non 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 yo peno panza libala na nga pena quoi non te pite de merde yo peno panza libala yo peno ngana bimisa momina na palais yo pena yo yo abaye yo. Mutualité misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière boyeba ke eye na idéologie ya sika donc soki papa to mama azali kobela awa na kati ya bakini komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini kaka soki obengi na limero oyo oza mobimba ndeko na yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya ofele surtout ke bazali na internet au débit donc soki ndeko na yo azali kobela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sali kukuma ozwa ata interférence na nzela mama boni sante nakomi bien soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoin na mutualité misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yeba ke badive ezali mpe na pointe mpo okolia okondima te ke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia misunga batretaka mpe katarak yeba ke okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya new york. Misunga tala na clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est tembe ezali eza te. Congolais alingi fale yango asani amata likolo ata mapapu to moye ndenge amata lokola Jésus Christ. Faut to comprendre que fale aya na musique ndenge obe tokos musique. Même bato baka kokomata na ngai naza warrior mais fallait décevoir biso na clip ba ba warrior te. Eh, munwe qui a dit que bandule kozonga te chez Djonga chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia komela pe koyoka ndule na niveau ya deux fois te boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023 ouverture officielle ya bandule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa nokolias emeli alias de mingongo la voix qui cloche elongo na wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h ti na minuit kasi tuna ngai nini kaka soki emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5h avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur. Hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya kin, c'est Djonga Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na nsima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Vous êtes nombreux à nous suivre partout dans le monde, très chers internautes, mesdames, messieurs. Et eh bien, comprenez que c'est pour le compte de Fimbo, la Fimbo News, avec votre humble serviteur Valdi Tamboué. Mesdames, messieurs, en tout cas, merci pour votre patience, confiance qui est souvent justifiée par cette disponibilité de nous suivre. Dans ce vidéo, à la canal de nos préférés, en tout cas, ça va biso elengi ya rosakanate, surtout tant on a bêta c'était mingi mingi tant au vivre bon air. Ya interaction entre biso na bino après avoir kotia bon ba vidéo en ligne nde bokomela biso ba suggestion ba remarque ba préoccupation ba souci na bino yango esalaka tosala mosala yango ndenge elongobani to ndenge bino bolingi mpo ekende kitoko. En tout cas na kitoko nyonso tikanga na salue mpe bayeba ya ngai baya biso ya filme na filme batikaka biso te, en commençant par ye mei mama Lisette Lokange, la fondatrice ya Cœur d'Or Torah. En tout cas, une femme très forte, hein, na pesi mbote mama esiko zwami depuis Paris, na yeme Merveille Kimbuta l'international, architecte international, na pesi mbote na boss Jimmy Bella ou le boss Jimmy Bella babi un coup KO. En tout cas, yokanaki kulutu na pesi yo mbote esika otala biso. Nayebisaki bino bobeta tour epai ya mofiniku ya 50 états. Hein, mère na ngai Lisette Loboko na Champagne, kuna peno olingo consommer bio, olia bio, osomba pe bio, beta tour na magasin Best of Africa Food Store na restaurant na bango mpe eza na ya monene. En tout cas, okozala desi te. Kevin Bonyoli na pesi yo mbote, l'exécutif, l'ami intime de l'aristocratie, l'ennemi juré de la pauvreté. Sans oublier Lipasa Bambongo, Lipasa Bambongo babi numéro 1 2 3 4 5 6. Hein, na sima kuna ba la liste. En tout cas na pesi yo mbote kulutu papa Firmin Matoto mama Igete Mulunga. Lelo bandit kana samino gaza mona Jael Show. La bellissima. Avec elle, nous avons vraiment peindre tableau de la situation concernant Maïnion, c'est bon sur la toile comme actualité. Nabi Kenabo Kassi, Nakindoki, Whisky Wishia, et c'est à Fongoli Champ pour commencer notre communication directement. On salue Jaël Show. Bonsoir. Bonsoir Valdi, et puis bonsoir à toi Fimbo la Fimbo. Bonne santé. Santé très bien. Kandengombola. 8 ans, Baleli, Babi Angèle, Kenda, boswani babino bobandaka bien internet sukasuka bokabwana wana tata mwasi ya bana na noko ya bana babebani na bango. Non, nale trop prise, naza pena busy parce que toza il faut tout ça ba déplacement, mais bato oyo baza équipe à Lenox Production baza na ba passeport te. Ouais ouais. Kwa nga za mama, mama za toujours motema monene. Donc nazalaki wana faki kosela bato tout ya équipe ba passeport po ba ndoza ba visa. Donc nazalaki pena tout le temps na affaire étranger kolanda ba passeport ya ba cameraman, banani tout parce que tosala déplacement na bango. Donc biso so toke Luanda, retour na biso tokende naza na show moko fo nasala na stade ya Loja, naza invité ya Oma Loja. Après stade toza na Turquie na ye mo le boss Gauthier Mascotte. C'est-à-dire que boss de boss napesi ye mbote kulutu na ngai ya Bogar. Donc il faut to voyager na équipe mouvement. Normalement boss alingaki tant tokoma kuna tozwaka ba équipe kuna et tout. Ba accompagner bino. Ba accompagner biso, mais nga talaka mama azala motema monene obi te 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 bato baumeli na biso tosala bango mpe plaisir ya obima na bango tokotisa bango na ba cameraman. Ba cameraman na biso bato tout tozala na bango équipe mobimba esala bango mpe bien bamona libanda bakoti. Obeta na stade ya nini, stade nini? Stade ya Lodja eza après Angola, lokola to voyager tokende Angola. Avant tokota Luanda tozala na Mbanza. Mbanza Congo, je crois, elonga Mbanza Congo, ouais, toza na invitation ya gouverneur na compte ya Gauthier Mascotte. Faki na Invitation kota na gouverneur. Gouverneur ya Mbanza Congo. Ok, bien. Ah? Ok. Donc déjà gouverneur ozwa biso la frontière wana tozala na gouv. Et à partir ya wana nde sikoyo tokota Luanda mpona quelques jours et puis tozongi Kinshasa après Kin. Naza le 8 mars na Lodja, na stade ya Lodja. Après Lodja nde tozala wana. Yani stade pene ya monene to Stade stadium? Oma, te stade ya Oma Lodja. Ah ouais. Artiste Batetela. Abeta pe aleka pe na ba Vodacom Best of the Si, Best. nayebi. Ya oyebi Oma Lodja. Moto Siko na ba mosala na ya Lodja, Molokai. kuna bazwa ye après papa Wemba c'est lui. Oui, oui. Donc kuna pena ana succès osaka tala wa fali na bango. Donc yo osala lokola enlever le rideau na ye. Ouais, a proposé nga, akomela nga une fois deux fois après tokutan to soleps nga natali stade na nga nalingi fille moko a chauffele nga Ya ngo. liboma. Parce qu'on natali natali na bité moto ako chauffele nga vana kote ezaka yo. Ok, na meka pe ko contacter équipe na nga, na soli pe na producteur, ba soli mamu na bango ba sisi après lettre yaki azaki d'accord. Donc toza na programme ya le 8 mars wana na stade à Lodja. Après Lodja nde toza na Turquie na ye mo le boss lui-même akoma avant biso. Eloko ezotinzika wana nsima eza kaka single na osalaki ya générique na ya ya Sele, c'est ça? Ouais ouais, ya Sele, je crois ya Sele eza na kati ya EP na nga. EP na nga eza empreinte. Mais ya Sele eza na kati ya EP. Parce que deux clips etikalaki nzembo moko nayembelaki Gauthier Mascotte, nzembo moko eza ya Willy Musheni. Parce que tous les deux clips wana lokola boss alingaki clip na ye et batourna ngo na Turquie pour na facilité ya kosomba elamba et tout. Tanga toza na Dubaï yo habite Turquie eza po elamba mambo ebele eza na facilité. Donc to tourner na Turquie. Après biso tozonga et puis pona signer ba contrat mosusu esenga nga mona za wana pona mambo film na nga ya Netflix. Donc alinga ete eza interprétation ete yo moko yaka omona ndenge ekolekela na bato toza bango na deal. Ndo moi naza na Turquie non seulement pona tourner ba clip mais pona plus eza mambo film na nga. Donc c'est ça. Osala na film? Ouais ouais, non, na tourner série na nga. Projet na nga ebandaka kala ya les trois faces de Jaël Show. Nabeta réalité na ngai moko. C'est-à-dire nayaka nango to tourner film et tout ya baki te to bomba ngo to tourner ngo ba série bandoleka na Netflix et puis ya saba makambo nde asala yoka idée to tourna non to si ça fin te mais oh déjà to tourner eza déjà ça va oyo ekobanda déjà koleka nde basengaki euh, biloko tu basenga biso na papier oyo Netflix esengaka Gauthier Mascotte asalaki yango sikoyo toza na deal moko fo tokuta na Turquie wana mpona makambo mosusu donc yango asengaki présence na nga moko mpe ezala et puis naoke nga moko te na voyage na manager na nga bofi bosange donc ozala na nga ouais. Boye bien, hein. tu es déterminé, ouais. optimiste na makambo na yo. En tout cas, c'est encourageant. Hein. Tu es une femme forte. Valdi, dans la vie, koyokaka bato te soki osala likambo na yo ata baba eza kitoko te yo so olingi yango yokaka plus la voix de son voix epuis motema no ndenge etindo grand frère na ngai yebisa nga eloko oyo ozoluka osala ya monene oyebi yango te oyo oza nango na maboko osala yango ekoma monene na bule oyo ozolinga osala cetadi so obongisaka batelefone banda noka kobongisa batelefone lobi okoma ba iphone ti okomi mpe grand maître jona na sasimbi combo na yo ocomprendre ngai natala voix te ngai natala ke nalingi nazala artiste nazala chanteuse nazala nini omema makambo na ngai ndeni bon l'arrêt de la musique facile parce que natala baémission trop ya bato oyo ya kala lelo tobengaka madilu le grand ninja mais ntango natala baémission ya madilu alobaki ntango akota pa franco bapapa oyo awuti okufa oyo bapapa ndombe bapapa naye balingaka ye te bamona voix wana faux chanteur mais lokola franco azalaki convaincu na voix wana asepelaki na ye amemaka ye poto baobomonaka ah, faux chanteur faux chanteur ntango akomi na mikili franco acompose nzembo na ye ya eh, eh. sikoyo bavie wana tout badeplace nde ezalaka boa na hotel bato tout badeplace mais ye alinga enregistre chant na ye mo bose ele témoin abenge no yaka na azala na moto ya te bosala no témoin chant oyo ba madilu mpe asali yango mais ntango baye ayebisi bango ke boyoka no idée ya boro bango tu bayoka ntango bayoki ah oyo jo ayembi danger jo ayembi bien jo ayembi bien ayebisi boboyebi moto ayembi yango madilu donc lokola bobiki ya danger donc nzembo etikali bongo fo ebima bongo donc lelo madilu aya na, na voix na ye oyo bato tu babwaka mais franco te so na tie moto au poids aa na voix moko ezala te lelo abima le grand ninja mpo oyeba madilu fo zala pema ozwi wapi mais na bato bayebaka baboyaka ye c'est-à-dire ntango mpe redi ayaka mpa papa wemba eza na bato balingaka ta yemba bamona vo ezala te ovoi nini o mais lelo mpo moto ayemba lokola redi c'est difficile alors soki ozoluka oimite moto oyemba lokola nayemba lokola ye okoka te kana oyo naza nango moto oya na nsima na nga okoyemba te ozocrée mpena créneau na yo la reine de la musique facile omoni ata bato nde babenga oh le beau gars faux chanteur oh pot de fleur so ovandi na répétition parce que moi je répète avec des, je travaille avec des garçons ka babiloko le beau gars asala na maison mais so bapesi nga ngo nasango nayoka motu pasi nayoki motu pasi donc nayembi me yemba ya libumu nayoki mpena vertige nabi eh bajo bazo awa olingi okota so na monde ya cinéma obandi na Netflix kuna nayebi te yo toyebi mingimingi eh, bacomportement na yo ata eza nango ya mabe te mpo bato ebele basepelaka mpe eh, tata mwasi ya bana linge moko tikaka mpe kozwa mopepe mingi na nzoto nayebi te kuna filme ezala ndeni bajara érotique ou comment non eza bacritère nyonso c'est-à-dire que ya basérie loka basérie tout mm. na, na moto otala yango s'il faut embrasser je dois embrasser s'il faut me toucher on doit me toucher po wana eza sikoyo level mosusu mais eza na bapartie mosusu oyo mpe na osala te par rapport ya respect na nga moko mpe mais toyebi nde basala mambo da na comprendre yango comprendre yango déjà ouais. Mais lelo nde ozoluka kaka mpe nkombo emata makasi lelo par exemple producteur yango ya monene ya ota mosusu États-Unis d'Amérique ayo propose ntango mosusu film pornographique, est ce que ja liso akokotanga makambo ya bongo? Te, wana nde na osala te. Wana osala te? Donc ozala soif d'argent ti na niveau wana te, wana osala te. Merci la reine de la musique facile. To évoluer na biso mais ouais. Antoine nazoi bapele ya bato ebele, nazoi mpena appel ya kulutu nanga Luison Ambata second arm vie na mpena ya kote wana. Jael Lisho azolobela mingi makambo na ye te. Babi nanga lukaka mpe na ebandeli wana Jael Lisho alobela makambo na ye avant bokota makambo ya bato mosusu to makambo mosusu. Yango nde navandi na mwa to wana, mais avant tokota na makambo mosusu, Jael Lisho ya sele obimisaki yango nayebi te naotala na internet lelo oyo mikolo oyo na mwa ndenge ozosepumune na obetaka masolo ya bato mosusu eyindi na internet boye na boye. Pourquoi pas ata na ebandeli ya bavideo na ozwaka mpe chance temps ya kosexprime mpo na EP na yo soit mpona générique no ebimaki ozwa temps wana te mpo wana. Si so tali bavideo na nga presque tout na début na banda no na information na nga, et puis so nasisi information na nga nde nakoti actualité oyo eza na toile. Sur la toile ya, parce que bato batalaka ja nalobeli plus actualité na début, ayoki likolo likolo, alors que avant nakota na actualité, na banda no na message ya nga moko, ndenge évolution makambo ezokenda, presque nakoti na makambo mosusu nde nasalaka. Peut-être bango batalaka ka na suka, fo babandaka na début, bando comprendre ke na banda no na actualité na nga. En tout cas, merci. To évolué na biso, mais tomoni otomboki. Otomboki pourquoi? Tomboki vraiment na bapage na ntali lelo, tomboki. Oh là là. Ndenge no Didi Stone asali yo nini? Non, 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 moi je parle pas avec Didi Stone wana, mwana na problème na ye te. Eza kaka ke biso tu moni valinga mpe so naa na problème, bato basalelanga baanalyse. Biso tu toa bata télé, donc tomesana bongo. So elomo boye toloba, opesi point de vue na yo, mais namekaki kotala mo bandeko, namoni eke bato tu bazalaki, on dirait, à côté na makambo yango. Et donc mwasi yango moi nafandaki, nasalaki analyse oyo ngai nakoka kosala yango. Moni batieli tiongo na bapage parce que c'est déjà le show odégage sagesse. Te wana wana nga mo deja na mo félicité ta ndenge âge ezobakisama. En tout cas, ça peut tia nde balobaka na latin mpe ezobakisama dans la sagesse. En tout cas, félicitations. Mais tozala no na dossier yango moke. Mikolo biso tolobela na biso yango te po neti biso toya mibali, miloko nazwi yo mwasi, nayebi te ocomprendre nini na makambo wana nyonso. Na comprendre mambo ebele, na tire leçon ya mambo ebele, na comprendre mpe bato mosusu baza, il faut jamais kofaa na ye, faut jamais. Tu sais, Valdi, ça fait trop mal côté ya lelo actualité ebimi na côté nini, na côté verambo, moto oyo dégage mayele moko boye, moto oyo adégageaka, nayebi te ke asécurisa famille na ye, ke actualité ya mambo ya famille ekozala libanda te. Tomesanaka na ye ye ye, et aujourd'hui c'est étrange komona ke Didi Stone, la fille ya papa, aosa guerre na papa. Mère Aliane kuta oloba te parce que ba humiliation eleki makasi. Valdi, tozala bato. Ntango ozobenga yango guerre, c'est là où le bât blesse. Nga namoni esika Didi Stone afingi ntango mosusu papa na ye te, namoni mpe esika ntango mosusu alobi mabe moko te. Nayebi te, baposte na ye na baréseaux sociaux nde déranger ou comment? Didi Stone aosala guerre te, mais bafani ya papa nde baosala guerre na ye. Didi asali guerre te, bafani ya papa nde basali guerre na ye. Amutu, tu sais, avant Didi azalaki so elo mobo ebimi, ase déconnecté. Sikoyo mpena signé faire no face na bacongolais parce que c'en est de trop. Avant c'était so kofi asala likambo, bake koma page ya Didi Stone, omona bakomi mabutu papa na salomo, bakoma te makambo papa na ye, azalaka kokango te. Tia kolongola kombo Olomide, après bayobongisa, azongisi lisusu. Mais lelo ka le même bato bazalaka komele mambo papa na ye, bakomi pour papa na ye, ekotya ye trouble. Didi aza mwana oyo akoli na maboko ya vie Rambo, aza mpena bebe oyo baberce, oyo akoli na maboko ya papa na mama. So lelo aosala baréaction mosusu, faut to comprendre ye place aza. Ngai nazalaki nde contre asala guerre te, naza olinga te abimisa bavérité mosusu eza caché, parce que omoni raison babatela yango, so bateli raison te, ekobaluka mpe ekomi tort, bato bakota to impoli. Aza impoli te, eza mbala liboso akuta na choc ya bongo, ayebi na yango te. Choc neti nini? Ya séparation ya papa na mama, et puis bahumiliation bazwi zwi zwi wana. Mais selon oyo tomoni biso nyonso wana, topesa nani tort? Mpo tomoni, toyokaki voice ya mama Rifa qui sa tante, oyo ape akodévoile na population, na place publique, mère nde mutu asenga divorce. Parce que wapi mabe ya Kofi na Ah bah, bien makambo sûr wana? Que oui, faut nasenga divorce, faut asenga divorce. Baréaction mosusu eyaka na kanda, ça n'est de trop, nalembi, nasenga divorce. Asengi divorce parce que amoni ke eleki. Valdi, biso tu toza bato tu bakondane mère Aliane. Nga mo nga nakota ku mère Aliane, nga nayebi ke mère Aliane basemo batombokelanga mabe. Lobi nini? Bah oui, hein. Lobi. Nasala émission mo boye na alpanga vera mbo, je me rappelle, eza so bapapa 22 7 23 boye, Frank Stema moto ayambanga émission mpe ezala na Si. YouTube. Nayebi émission ngo, omeli champagne boye. Omela champagne et tout. Mère afasha mabe. Afasha mpona Apesi nini? bambote place aza, asepeli kaka te. Komo okozala aire wana chez moi, je ne suis pas là, et puis batie Olataka mpe champagne, mabe. olati mpe robe mini et tout, na comprenaka ye. Atala yango ke ah, bato wana mpe bakodie ntango mosusu mpe kozala na jo na nga. Mais ezalaki nango mpenza, ngai nayaki mpe na bato baza na nsima kamera, tosisi pv na nga, bana tumbi na nga fiaka bebi solar, toke na biso. Bon, Jael, baplace ya kotourne mpe baémission eza ebele. Oke bino mpe nyonso boza bato bolukilaka te. Tobando natournaki kuna parce que nazolobela makambo. Oke yamba Kofi te, mais oke osala émission na lupango ya Kofi na 23 heures na journaliste, baplace nango mpe ebele te. Moteke bino nyonso bolukilaka vie makambo obiako edo na moto yoyebika vie nde asungaka na ye. Yo sikoyo moteke epesaka eloko mwa mabe. Eloko mabe te. Nga asala yango sazali ya pasi, bato basala oyo baya pasi bazali. Nga nayeki nanga normal, et puis na sisi nake nanga na comprenaki ye. Valdi, cette femme, tout le monde bakokondane ye, mais oyo aza mama, aza motema, akokondane ye te. Mwasi adora na biso, aucune femme azalaka respect poli devant l'infidélité de son homme, aza te. Et puis pour le meilleur et le pire, toloba na wana liboso banganga Nzambe. Sikoyo pour le meilleur, pour le pire, na bacimetière badaya ebele na pour le meilleur, pour le pire, moto na moto na motema ne place motema no ekoka te koforce te, parce que yoka soni ya bato oyo odaye, bato batikali oyo bato mosusu batalaka. Pour le meilleur, pour le pire, esalama famille emona te. Omela jono mbondo ke famille mpe eyebi te. Babilo mosusu ezalaka na omela na nga, je suis à la maison, jo na nga osala nga mabe, mais mama na papa bayebi te. Baomonaka bitumba ya dégâts, bato bayakaka kosambisa makambo, mais voisin ayebi te, ayebi kaka bato babundaki, mais ce qui se passe à la maison, bato bayebi te. Mais oyo eza ke na tata mwasi na biso ayebi, na cousine na ngai ayebi, na nièce ayebi, oyo biso tomona eza kutu moke. Boba oyo eza ya kati koleka, est ce que yo na ngai toyebi pourquoi bamusicien nakota te? Bamusicien nyonso te. D'autres musicien bazalaka so akomi artiste, il faut asala oyo to alingi parce que aza artiste. Non, Valdi te. Ntango babalani na mare Aliane, biso tout toyoka témoignage ya Koffi Olomide na baconcert tout. Ayembele Alion na Verchach, Miss de Miss, ayembele eh, Ali na eh, monde arabe, ayembeli ye Ali na bor eza na nkombo eloko nini euta koleka, nabosani, eh, Abracadabra je crois, ayembeli Alidor. Nyonso to wana, mama soki kaka na balcon, Ali azalaki mabe, baadoration nyonso wana azalaki mabe, azalaki mabe te, aza mpe na bamalamu na ye, mais asupporta ebele. Natala même na documentaire na bango na trace, mare alobaki so aza motema te, okovanda na verambo te, mais quand même mwa motema monene, asupporta ti place azali. Ntango aye kolinga Lion, aloba na biso na télé te ke azalaka na mwasi tusa te. Na histoire fi ye moko abeta, aloba ke bazalaka na matanga, petit na ye nde aya matanga, aye na masa na ye mare Aliam. Ntango baye matanga, Verambo amoni Alia, abengi petit ne mopanzi, ayebisi ye wana mwasi kitoko otambo wana aza nani? Petit na nga yo tamo mwasi kitoko boye, yobi te mwasi na nga kutu te, camarade na nga, nayebisi ye nde naoya matanga, nde abi accompagne nga ambo nga alingi ye nde Verambo alinga ye. Sikoyo oyebisanga, bakutaka mutu na mutu ti ese mare Aliane akutaka Verambo na pilo lilo lilo? Question mark. Nakokuta oyo oboti na obana ebele, nakokuta okende okanga lopango quelque part, mais nakuti yo te na libala oyo Nzambe ayebi. Nakuti yo te na libala, Nzambe ayebi. Nakokuta yo mpe na bamakambo na yo oye olingi nga oassure nga ke, parce que biso basi moto omema mobali ntina mariage, biso oyaki na badésordre no moko boye, okutani mpena na mwasi moke aozongiso te nga boye. Na début tobanda na baaventure, je viens chez toi, peut-être nayaka na pokwa, na tongo tongo, nake nayaka ye mosusu ba aire monani, bato bayeba te toza na kobatama. Après amour epusanaka, ekomi okomi obima 9 heures, ekomi 11 heures, ekomi te apasaki journée kuna, ekomi te tokende wenze, alambi master mo ayeba yanga, bokomi 2 master, 3 master, ekomi ti bacousin ti bato mpe bayebi yo. Amour efandi, parce que ntango amour efandaka, mwasi oyo aza na besoin ya jo na ye, akóma soki komeme na procédure ke faut tosala ndeni mpo tokóma ntina mariage. C'est rare mobali apropose mwasi. Mwasi ezala bafille omonake bazosala fiançaille te, mwasi da banda olobaloba nga fo bala nga te, nga nalingi nanga so boye te, ekomi discussion moke te, nga famille na biso eloba, ekokota noko so mosusu ovandaka bo asali o surprise abaga. Ntango oloba bongo, idée no eza nini? Idée na ngai eza ke mare Aliane, ye moto amema Kofi ntina mariage. Aforsa ye te. Na bona nga baaventure, nga naza yango lokola basi oleka na bango te. Nga naza nga Alion, so olingi nga tozala na yo, il faut tobalana. Babalani, baboti Didi, baboti Delpio, baboti Saint James. Vieux Rambo adora momi na ba façon tout. C'est une femme oyo depuis maman ba YouTube ebanda no toyoka ta i na ye te. Elle ne parle pas. Ayaka faire face maman na télé te. So na nalandi eh, nalandi sœur Koffi Olomide alobi ke napesaki yo conseil na suka mosaleli yango te makambo oyo mère alia namoni mama façon amonaki yango omoni kanda aye na télé alinga asala 85 émission ata 100 talaka ya moke ya didiston asali mais ser akofi aye osala voice atie na bapage toyoka sikoyo mobali na ye moko boye azala lokola ndenge alion na passe bongo se mama oyo anga asala baémission yo kopesa nga conseil semeki mais soki opesa nga conseil eke makambo oyebisa nga sosi soswa na nga osoli na mwasi mosusu donc cest mbanda ocomprendre ba al na nga tout nofanda ndeni noposo confiance ndeni mama fanda oswa na mama alia après ke sola suna mwasi mosusu mais eloko okache eza te tout le monde toyebi ke nani verambo abima na sindi bamama rufa basola na sindi parce que natala baconcert oyo sindi obwaka mama rufa obwakaka mwana mosala famille te obwaka omwana mosala ndeni yo oyebi ke o oh, deuxième 00d 00d asalaka effort oswana basemeki tout parce que ntango yo oswananga mingi ntango nakoma okoto makasi obetela nga lisolo ya 001 ayaki kutu oluka ngai asolela nga boye ah, eh, ntango asolela nga boye ngai arepondaki boye omo comprendre ba elanga tout ndako baloba bena semeki nzela so mpe ani esila omoni semeki na mwa sagesse na nga moke na nango bon a force mpe ya ya kokutana na mwa baku tokoma mpe mwa mayele na façon na biso ndeti nga mpo semeki ozwanga na problème seke fozala ndoki opumbwaka na butu na otamboka na lokono na nyonso balingo toyebi omoni so otyeli nga face hmm. natyeli face so sexi nga tia na sexi otia so naye pa bino obude nga ozwa vrai bude oleko yo bude cetadi naotambolaka nde yo olingi totambola oyeli nga lisolo ya mutu nazosoloka na ee eh, ah, bobongisa so oyeli nga nde lisolo ya foyer na yo ya libala na yo ya jo na yo moboye nakoporte conseil moboye ah te sala boye sala boye peut-être tosala yango boye mais so oyeli ngaka lisolo ya ndeko na yo ya famille na bino ya nani bo no répondre te surtout ke nango malembe mpo na yo ndenge makambo yango nyonso ese déroule na ndenge elekeli na ndenge ezolekela aki la faute faute eza ya mobali faute eza ya mobali topesa mare aliane faute ndeni mwasi asekaka te oseka ndeni nata bacommentaire bacommentaire mwasi asekaka te oseka ndeni tu n'es pas heureuse oza na nyonso oza na lare wana palin wana mais wana présence ya motu wana te bato nayoka banzembo mosusu ngai nalingi se présence ya bomoto no ngai nalingi se présence est ce que l'art yango moto ecaresse nga l'art ekoembrasse nga l'art eyebisa nga je t'aime l'art erappele nga combien de fois ke naokola me naaka kitoko ebakisaka motu quelque chose na kati ya santé ndenge vie azosepela azo na vie nde baoshichote na litoi nde ya mo basimbi ye na tolo nde ya mo basekisi ye bakangi ye ndenge mare epai na besoin nango des hommes de fois baka baegoïste baka motema mabe parce que nde oyo oza mposa osala sentiment ngai mpe na mposa osala sentiment sauf que mama avanda neka afandi naye akomo garde na si na bala mais ndenge yo oza na mposa ya sentiment ndenge mpe toza na de mitema te toka motema nde mona bino nde omona mobali so mwasi atriche abomi mwasi abomi na bana ye mpe amibomi akoki choc wana te mais combien de fois basi basupporte yango une femme a épousé le monsieur comme Koffi Olomide c'est une femme à féliciter oyo bawumeli mpe tant des années yebisa nga kaka na ntango alia baye shushu bafunda kofi batelemisa ye na tribunal awumela na ntango kaka ya mare aliane vie abeti danseuse sabo e baproblème na ntango ya mare aliane badanseuse bafundi vie rambo na ntango ya mare aliane badanseuse baleka na tele balobaka ba n'importe quoi e asalaka biso boye e asalaka boye nayaka mwasi no eh? na ntango wana otourna baclip e mosusu mwasi alongoli elamba botutani nzoto na nzoto ya clip te zala kino malembe clip biso bacongolais to babantu tobosanaka te mm. olongoli elamba fille olongoli ba obwaki otikali tolo boye okangisi na nzoto ya mobali nango olali ya clip bosuka na salle de bain eh, oza mpena ni elamba pembe to ekangi otikali mutakala tomona via wakango bobina clip mosusu eh, oye boye oza olati robe moko transparent oa boye na string tomona oke tu es ni olali ye mosusu via osala clip osimba yo eza clip aza entouré na bacameraman problème ya te baréalisateur totourna mpe baclip eh? Bolati mpe biloko ya mikuse, baréalisateur mpe baza, bacaméra, bacameraman baza, mais olati mpe eloko ya mokuse, oza mpe trop velu. Mosusu mpe clip ekomi na suka, mais bino da bosisi clip, clip mpe elingi esila. Wana okoti kiveli mpo yo nde moto aveli. Clip esili nango, donc ekomi pa place na oke bafilme mbangu mbangu, clip esila nango. Clip fait ça 18 si 18 heures, clip ekomi osila nango 14 heures. Tosisaka mbangu mbangu, tosisa mbangu mbangu, topanzana. Ezalaka koloba teke bacameraman baza, moto aoluluka na se, bacameraman mpe bazali. Est ce que ti bosisa clip, bacameraman baopanzana, botikala, les enfants regardent, ya na babiloko mosusu so bazongisi yango, okomi. Wana ozo accuser baartiste indirectement ke après oyo tomonaka ntango mosusu baida mabe mpe eyaka na nsima nango. Bah oui, okolata no sexy, olati mpe fille sexy, mais ezaka obligé te ke nde aza presque ni bongo botutane corps à corps, non. Mais ntango mosusu scénario ezosenga. Tomonaka bascénario mosusu, mwasi pene aza demi mutakala, noko mpe atelemi, aolekalekalekalekaleka, eza normal. Mais na biso sikoyo kotutanisaka banzoto bongo, omona penake mabela fi oyo etuta etola noko na nga, ebi nde eswaka. Aza mutu, aza elima te, ye aza chanteuse te, ye aza madame à la maison. Et puis opesa babisou na télé avant mwasi wana asilika, asupporter combien de fois? Tu sais, ntango oza madame à la maison, totieli ya répétition, peut-être eza ya Montfleury, ok, siko na nde na fai na ndako, nayebi ke fi oyo ayekoluka mosala mpa biso. Ntango ayoluka mosala mpa biso, azali kopesa nga mbote ya po ntango oye sika na lolenge wana, olenga mare makasi, eza pena bonjour mama, bonsoir mama. Ata baokata yo, okofaire face te, obanga, omonake oyo avandi wana aza nkoi. Mais au fur et à mesure boopusana, babandi obongiso, okoma mpe kotia mwa teti. Ntango okoma otya mwa teti, bombanda ekoti. Moto apesaka accès ezalaka mobali, akoma opesa ba accès moko boyaki bombanda, donc akoma ogérer bino mbale. Ntango akoma ogérer bino mbale, basi tomekaka ti lelo nacuke momino oyo, olobi te, lobi mpe nacuke momino, olobi te, alobi kuna na mocuke na miso ya bato, onga olobi te. Donc oaccepte tozala de ye mpe kuna so alobi, okoma ogérer biso. Ntango okoma ogérer biso, ale ta mosu mwana mosala akomi na monopole ya palais. Yo ndimi mpena ke palais na nga, ndako na nga, cuisine na nga, couloir na nga, nde mokili ebeba boye. Mbanda na nga akɔtaka ntina cuisine na nga, aolambela banzungu na nga, papa. Wana mbanda wana? Toke malembe, na expliquer. Navandi na Poto, mutu moko tozwaki ye, toyebi ndenge ayaki. Ayaki mpo na libala te, ayaki juste mpo na boulot. Soki ezaki makangu, eza normal, tocomprend ke place baboulot ezali, kododa na nguba ezalaka nango ya badanseuse na baleader soki existaka ya bana, tokocomprendre basecrétaire na bapatron ezalaka nango. Mais sorry, ekóma mpena ke naza te waka na palais nango, olambi na banzungu na nga ya mo mpo pasi nu chez nga ya mo mpe so naza te, yo renie na kati ya parcelle na nga. Toza na mokili, kibombanda eza kicamaraderie te. Na oyeba te so obwakelinga eloko, na oyeba te so otie nini na cuisine na nga, na oyeba te lelo nini obwakelinga. Ntango nga na oyo onyata, etie nga mama motema moto moto, natika libala mpo bautilisaka bato mpe bongo, mpo okota déjà ti na kati ya territoire na nga. Donc tous les coups sont permis. Okobokela nga mpe eloko ntongo na oyaka na koti boye, ba motema na ngai mama bandi opela te, natikaka libala na oyini mobali yo moko. Ntango osigne boye, eh, nasigne divorce ndeni? Parce que bato bamona o azoba bazwilaki bambanda grave. Expérience nyonso, masolo oyokaka kaka mpo yo nano obali te, mama. Te, nasala nde bastage. Ya mabala ya? Nasala mpe na bastage te, ba 3 mois te, koleka koleka ku ba 8 mois. Nasala mpe na bastage, na comprena. Parce que ofandi na yo, osigne oyo, ose rendre compte après ke na signe mpo anini. Bato bakotala peut-être lelo bapesi yo tort, mais baoyeba te ntango mosusu source osigne ezali yo te, ezali mutu moko boye abwakelaki yo mpo signe. Aveuglement. Aveuglement, tellement ke akɔtaka ntina territoire no, ana facilité osala mabe, ana facilité. Et puis bana nanga bayaka na parcelle wana, so obomelinga mwana, so osalinga mwana mabe, mpo oaveugle déjà jo mpo olongola nga eya facile, parce que na minute ayo moto wana bale na terrain, ocréer pene ya grave. Oyebi obwakelinga eloko na signe mpona koma regretter na signe ndeni nazwa bato baleki ye, mais natuni na signe parce que ndako na ngai ezalaki polele. Tout ça eza nani? Mobali. Mwasi akomi impoli, oyeba place cause ya impolitesse euti te, oyeba te motema ne ekobi kaka so amoni nga mpo ani yo moto osali nakoma na niveau wana, parce que soki oyo elingaki na yo ye te, obi okomisaki na niveau wana te, obanda osala baboguerre na ngai, alinga akoma na intérêt te, yoyo obwaka eloko ta mosu ngai nakoma motema moto moto. C'est pas important kaka alakisa mbongo. Est ce que so mona mare aliana alakisa mbongo, so mona mwasi ya Donald Trump alakisi mbongo? Te, motu na motu la comparaison n'est pas raison. Kimusenzi. Musenzi nde. Eza kimusenzi. Yango nalobaka, bato oyo bakanaka kozwa te na vie, bakoma omona kozwa. Ndeti nga moto okwanga Jael, nasimba mbongo ntongo, soki oyebisaka na bando kopalpite mbongo mpo ani mpo ani, so moto azwi na 23 heures, folakisa bato ke ozwi te. Kobeta tolo te mpo moninga alongwe, kobeta tolo te. Ta mosusu yo oza next, next na ya, ya liste eza yo. Olakisa mbongo mpo ani oprouve nani? Mpo jo aza ya yo, olenga nini? So oyebi ke ozwi yango na bopete, so oyebi ke balingi yo naturellement, olenga nini? Olakisa la pourquoi olakisa mbongo? Est ce que baaristote bacompte na bango si etondaki? Pourtant yo olakisa bobane mpe bomona te. Mama Rufa kaka ndenge asala banini na, est ce que basi batiele la? Est ce que baniese ya Kofi balare na bango na bacompte bancaire déjà eza plein po yo olakisa ti? Bongo devoir ya Kofi. Ce sont de bêtises. So mbongo eleki, mais baniese bota. Mama Rufa alobi ti ndeko na ye ti ka nde basali mare alia nde bosali elobi ayebi te babiloko elakisi biso ke malchance pa moninga sana babenga. Te, moninga nini papa? Biso toyebi ndenge ayaki. Totika biloko wana, baventure pa pamba na bato baokotela na bapalais, so bakati bacaméra, baocomprendre ke boro eza fo. Totika okotelaka mabe. Kofaka légende na mboka na biso, il doit être exemplaire na makambo tout. Te, mama bolingo. Te, mama bolingo te. Foyer na ye lelo, Kofi Olomide, baotya ye miniature na Didistone. L'éducation tout Didistone na obimisa eza éducation Kofi Olomide apesi ye. Parce que toloba ni yo moto obebisi mwana o tosi tomona wera batie na Gladi. Biloko mosusu kosala yango te mpo yo oza na sentiment osala yango. Ndeti nga boye, naa mwasi, naa basentiment tout, mais na se privaka parce que naa na posa bana na nga bamona babilongi ebele te. Naza kose privé même chez nous à la maison, même baniasi na nga bamonaka te ke tonton Kingani m'a laissé, tonton Kingani. Non, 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 non. Ayebi so tuni kuyi bana na biso bayebi mobali na nga na bimaka na ye te, bayebi te. Donc on se privé, osala makambo ota te ke naa na bakoko, naa na bana bakoli, tout ça la babiloko oyo. Saso ezalaki mobali ya Minu to mobali ya Didiston, vera balinga alinga baza mibali ya Didiston to mobali ya Minu, osala makambo pour le présent. Babimika mpona makambo. Sikoyo un bon père, papa ya malamu, akoki jamais kotia bana na guerre, na baguerre oyo nde ezo. Akoki ja donc erreur okobimisa Minu te. Minu akosala guerre jamais na Didiston, c'est sa petite sœur. Pendant tout ce temps là obimisa Minu te, obanda oboma bango parce que baza bagrand bayaya ya Didiston. Sikoyo obimisa bango sikoyo pourquoi? Pourquoi olingi oposte Minu to Didiston asali eloko moko boye, yo poste Minu, otya nini na mito bacongolais ke mpona ota baanalyse ape Kofi abimisi Minu, Didiston asamboye? Ntango osombela Didiston Mercedes, olakisa biso te ke oposte Minu après poste ya Didiston te. Kosala guerre ya bana te mpo okufa, bana bakotikala otiki bango na nini? Na rancune. L'intelligence fait pusana. Ndeti ngai so ezalaki viera monde Didiston nasala babipalene bongo, ni poste, ni koloba, ni Sindi alakisa mbongo, ni donc osala mpena makambo no mwa moke ti osisa bacaprice ya mwana. Boyambi nga na émission na bi non, c'est ma fille, osala caprice na ye jour esila, bomoni pembeni na nga, c'est ma fille. Donc na bino bongo botya polémique mwa binaki e Kofi abomi bezango e bezango elali ye. Mais heure yo osali boye, baréaction mosusu tosala na sa kanda yango, fo oyokaka baconseiller mpe mingi, après oyo regretter. Minou, il faut asala très attention. Didison, c'est sa petite sœur, makila moko, baza ebele, ba Elvis, ba Diego, bango tu wana baza bandeko. Papa akopanza bango te. Eza te ke lokola ngai nakamwa na mama Lia, Minu yaka okutana na deuxième mama soki Sindi. Non, non. Mama na bi mwasi ya papa babengaki mama. Sangisa mwasi ya papa babengaki mama. Na moment oyo Didison akoma ti na niveau acd père na bango, bakabwana na mare na bango, mwana amoni trop, akomi traumatisé. Mais ezaka coup de foudre, eleka kaka te. Nini eleka van o? Mais etiki nini? Etiki mama na division, etiki mama na séparation, etiki désordre. Eza nango mpe tard te, akobongisa nde mpe na mare Aliane. Eya nango tard te, akoki mpe kobongisa. Babongisi, bazongisi mpe libala na bango nde ezalaki mpe bakangi minoko, parce que eza mbala liboso tomona makambo boye esalama na foyer Kofi Olomide. C'est la toute première fois. Oyebi ntango, je m'excuse ya mes respect, papa ya biso VK, ta bakangaka ye. Ntango bakende mpe na bakenda koyamba Verambo chez ye na palais, batuna ye question etali kutu makambo ya bana JB te, mais Verambo arépondaki ayoli bana nga bakoma bakamere. Lisolo wana, pardon, vraiment. Zela, zela, mpona olakisa oke mbila etelaka partout. Omoni sikoyo papa chéri na makambo wana to atala na makambo to elekela ye na vie, en aucun jour aya na télé ou bien aposte eloko moko boye etya désordre na oloba te. Donc botikali kaka na oloba te avant esprit Wenge, parce que à l'époque so papa, papa chéri ayaka koposte babram elingi asa guerre na bajunior Mpiana. Mais tant que papa azala na bana ne tout, omoni aza na Daida, aza na, oh, Soraya. Na Soraya, aza na Abraham, aza na bana ne tout. Bana ne tout, ocomprendre mutu na vie so mayele eleki makasi, okoma ozoba. Soki omolekisa mayele makasi, ekomomema yo pembeni ya bozoba. Moni fa roi Salomon aloba vanité de vanité, moto aleki na basi na mokili aza président ya te. Polygame. Moto aleki na abi vanité de vanité, mpo nzoto oka yo namoni kuna, nzoto namoni kuna. Roi Salomo ntina suka ngai alakisa toke ye aza mayele, puissance oyo mpe ndeni Nzambe alakisa yaka ntina suka ke oaka moto ya mokili vanda na fukama. Lelo toboyi te, bon, osali choix mosusu. Sikoyo totalaka mpe te momi oyo asupporte oyo trop na bagafe ebele. So obele ozala nde Mobutu azala na mama Bobila ntina suka. Est ce que jeune fille oyo aza mpe na succès lelo, so match mpo tosouhaita mabe te, so lelo accident, so lelo prostate, ba AVC koti so na lelo mboka mwa te AVT, banyonso est ce que bamoka enfant na ekali no peka, bane lipeka, lipeka. Nyonso oyo mare osupporte, tosala makambo te parce que na présent boye naza na bonne santé, naza bien. Lobi toyebi te, lobi toyebi te. Est ce que lobi akosupporte bapasi? Parce que ya kutu ya kuta Kofi na pasi te, akutaka Verambo déjà, Verambo maître plein. Bo mama ni andi akuta Verambo na Te, Vera. Na pasi. Moto bawumeli tokote, bato basali bane ebele na Te, moto. kota pasi nde fa rectifier. Zela, bapela baplace mosusu, baleka mpe na bapasi po bazalaka na bisengo ntina suka. Libana Yo bango kuti 26 ans, sozongi 26 ans yo kuti Vers te la mbongo vie, ya 26 ans 6 place akomi ya ndenge moko te. Te, mazalaka mobola te. Emata azalaki na mama lia mpe azali mobola te, mama alenda azali mobola. Nalobi mpe bongo te. Sikoyo oyebisanga, totikaka kochoquer bato mosusu ke mpo aza mwana mwasi, fo na choquer. Oyo Kofi asali mama Liane eza humiliation. Kobukana te, opesaka babizu na tele, osimbi litako ya mwasi ya danseuse, osali boye, osali boye, mare otala, mare akolimbisa. Bo famille na ye so ezoloba trop, bo famille na ye so ezoloba trop. Nga mpena so navandi, natali baéducation bave na biso JB mpe na bapesi bana, malgré baproblème emata ekita, mais otemporize kaka bana nde bazala na, donc bazala toujours na mental moko. Bako bana nga bakozala panique te na babuzobo eleki entre biso baparent. Félicitation na bamama Mida, félicitation na bamama Basylvie Mampata. Makambo mosusu fo oyeba mpe, internet ezalaka te, eyaka na ngwasumo, eza lelo te. Te papa, internet ezala ebanda déjà, batele kute ekoyini ezala. Basera papa chéri na gambe na mare ya badivorce, donc so mpe so mpe internet ezalaka, momona mpe Abraham alamuka mpe boye. Te, ezalaka, ezalaka. Mutu nde asalaki tobimisa yango te, eza ye moko papa chéri. Et puis mutu asalaki eyinda te, eza ye mo mama Amida Chati agarda charisme na silence, la femme forte. Amoni eyindi na garde nde mare alia na sali, parce que papa chéri accompagnaka charisme ya ex femme na ye na garde mpe ka charisme. Mais soki yo moko oye na makambo na tele, yebisa makambo ezalaki nango na cc, ntango ozwi mare, oposte mare, komba mare eyindi. Hey, Sindi alobi azongiseli manike, azongiseli na page ya nani, ya Kofi. Lelo eboti makambo nyonso, eza makambo. Ntango elongi na page ya Kofi Olomide, apesi mwasi bizu na télé, hey, actualité, hey, hey. Tout ça. Napesa ye mpe kisi njora kuna, momonaka problème te. Non, ya tala sikoyo niveau yo moko olamusa makambo yango. Didiston akomi bamo ba oposte minu ba sere na bino asali voice, toyoka déjà sere ya JB Mpiana asala voice. Yo kasi bongo baza na makambo oloba te, basi basala ba audio, baza na makambo oloba te. To la sœur de mama Mida Chate baza na makambo oloba te, basœur ya Mampata baza na makambo reproche Ventone te, to bandeko ya Ventone baza na makambo reproche ma Sylvie te. Mais bogarde yango, ezala biso. Yo kasi bapapa biso Blaise Bula, babala baSandrine, bachale, bamanda chale. Yo kasi bandako na bango bazalaka bien bien, eya mpe bambutumbutu mpe ya ti bamampata mpe bambutumbutu ya mpe batamo boye, ezalaka mpe opesi mbwambwa boyi. Na silence kaka. Na silence, papa, na silence. Baya nango na tele te. Yebisa ngai, omona artiste nini azwa danseuse na ye, azwandi kopesa ye babizu ya la tele oyo bazosuspecte bango, oyo bato baoyoka, on dirait albando olakisa biso mamo na TV, bapesa na babizu? Yebisa ngai, na tele, orchestre nini ese esala makambo bongo? Soki bawera baya mibali, bazwa bamakangu na vie, basala ngo teke na tele, mokili eyeba. Ata obima no, oza Beyoncé, olongola mampata na palais te, noko esprit olongola mapata te. Donc tout olingo oya nango, aomono déjà na air lion, okoka te wana. Madame akoti na aire ya ye te, na terrain na ye te, na territoire na ye te. Olamba na cuisine ya mapata te. Soki olambi na cuisine ya mapata, seke 20 na ye moko to na deuxième biso, ozala ntan obwaka eloko te, père, mpo arespecte mwasi na ye ke oyo eza territoire mare. Ocomprendre? Kokotisa n'importe qui na territoire ya mutu te. Eza territoire ya mare, eza bomoto na ye nyonso eza na kati kuna. Bambanda bakufa, mbanda bomi, mbanda badaya bongo. Sikoyo oyo ye na tele, oyebi biso actualité oyo esala bêtise, eza soni, c'est honte, parce que Cindy azala, azala jamais moto okofi amoni na nzela. Azala chanteuse, aye mosala, eza lokola naza na bonne na kati ya ndako, bonne a remplacer madame, eyindaka na quartier. Bandeko babolingo, yokelanga eloko oyo. KLP Distribution, Shelik Kulapa eye. Société KLP Distribution oyo ezali spécialisé na distribution ya baboisson alcoolique lokola whisky, champagne, vin mpe misusu. Bazali koteka baboisson non alcoolisé lokola Coca, Fanta. Oza mobimba. Ezwami awa na l'Île de France oyo bazali kosala distribution partout, mingi mpenza awa na l'Île de France. Livraison ti bisika nyonso okolinga, oyo na salle de fête, oyo na ndako, oyo na dépôt, bisika tout okolinga. Oza mobimba, benga bango na nimero oyo: 068 54 17 740. Société KLP Distribution, Shelik Kulapa, yango nde fandisi masolo ya spécialité distribution ya boisson alcoolique mpe non alcoolisé. Eyokani. Bato bamona yango ka flou, ça n'existe pas. Mare alia na charismatique, aza bien. Lelo bato bakondane, omonika ndenge bakondane ye, lobi bakondane sindika na video asali ya mbongo ka bandeko akofi, baobalukele mpe lelo so overa bakati ka na matanga wana, baopesi eloko te. Yinde ekoma te, abotana ali koma mare ebima. Yango boma vie. Te, naopesaka exemple, abotana ali, parce que déjà ndeti nga so azali Sindi, na comprendre ke famille oyo, moto azalaki liboso nanga, baokende boye bongo. Nga soki azalaki Sindi, nakosala biloko nakosala te, naomibenda nafandisi. Et puis so azalaki une bonne femme, anga yebisa vie te na na tamba video te, parce que moni mbanda ye ere moko boye, so olingi oganye mpe mobali, ezala mpe ere moko malini, mobali abalukaka. Omoni ndenge osala biloko wana, jour mpe vie alamuka mpo vie aza moto ya bakimpi. Aloba: "Non, vraiment to, non, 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 yo mpe nopanza libala nanga mpe nakwa non te, pite de merde, yo mpe nopanza libala, yo mpe nolinga nabimisa momina na pale, yo mpe na yo, yo abaye yo." Ok, soki okende kake te, papa, ngai na osala video te, mokili efinganga ngai, nayaka oluka mosala, bolingo ekangi biso, sikoyo toprouve nani ke toa mwasi na mobali te? Totika Didiston asala makambo na ye, aolemba actualité elala. Didiston asali boye: "Non papa, koposte minu te, bango nyonso babana, koposte te te, yarifa kosala boye te, azalaki mama bana bino." Otemporiser. Donc la maturité, j'ai les cheveux. Te, okende ngo na se. Ah, une très bonne femme. Te, nyonso wana esiko normal na ta normal mo. Soki oyiba mobali ya motu, parce que biso tu ozosala baanalyse wana, motu moko olobaka bimala mobali ya motu te, akosi aza. Ebi mibali ya bato. Mais c'est tout à fait normal. Mibali ya bato. Te, eyaka de fois olingi motu moko boye, ocomprendre ke o akande na alliance, mpo mibali bakaka te. Ngai omoni, ngai na mwasi na ngai ezosimba te, ata opesi ye 2 ans, omona badivorce te, ezalaka no mikanda ekota, ezalaka bongo, odivorce na ye te. Parce que ngai marié oyo abima na Jael, ayebi pene ke mwana na aza ndoki. Nakolingo na biso, je t'aime, naliaka nao, nasekaka nao. Moso obandi kaka mwasi na yo, omoni makambo nani asali nga, omoni na otanga nde natalaka. So sisi na biso ebongo aza tora na réseau te, ndeti yo ero ozala nga, ye aza ye moko. So sika tika silikaka na ye, yo ye ozala na ye, ye ero aza ye moko pete bakabe. Ntango ozonga, yo fo tyeleka na se sho eza te. Jane oza folle te, naozongiso parce que nga na osupporte na ngai yo te. Ndenge yo oya kobima na nga libanda, nga naza na kati ya ndako, ta mosu nga nakoka yango te, mais ye azokoka yango. Ozala nga libanda, donc ofanda no na ye, mpo nga na osupporte na ngango te. Na oya mpe kopanza libala na bino te, mpo nga nakoka koassume makambo wana te. Naoyebi biso, tu dois rentrer à la maison te. Nga fana kota, tu dois rentrer. Nga fana sabo mpo nayebi ke tokende na biso ntina suka te. Toza na biso en attendant, parce que en attendant na olinga nabebisa moninga motema ntina suka ya ndeni. Mabala ngo naloba eza alliance, eza mabala te. Bayaka tovanda nao bamomo ba alliance po toleka mpe na banzela wana. Yaka tovanda kopanza nango. Nzambe ayebi nango te. Bo Nzambe ayebiki chéri, Nzambe ayebi. Okangi bato mosusu baza baye bavandi, mais babalani, bazwi na chance ya kotya na baalliance te, mais baza mpe na mwasi na mobali. Babalani nde te. Nzambe ayebi, Bible ekosaka te. Baza na bana. Bible ekosi te. Ah, Bible eyebi ka libala ekangi na se, ekangi likolo. Makambo nini oloba, papa? Siko ndeti moto lokwa Sindi ano na tort. Siko so oza na tort, okosaka makambo te. Mpona minute overa mboya vu mpe age, aosala makambo na sa sentiment kenda na mwasi mo aza moins âgé et tout et tout. Problème eya te, mais ntango yo ozosala bongo, e baosala yango parce que même ba deuxième bureau balingaka bazwa bao ba troisième bureau te. Même ba deuxième bureau balinga bazwa troisième bureau te. Parce que ntango osala bongo, so bazwili yo mpe chanteuse mosusu, mpo ye alongola bachanteuse tout, eh? Alinga boma moso bachanteuse te. So bazwili yo chanteuse mosusu, est ce que ye opesa chanteuse wana chance afanda? Ya 18 ans. Aolinga te. So pourquoi olingi osala moto oyo okute na libala na ye, na foyer na ye kitoko, mwasi na ye avoyageaka, yaka famille na bango eza très bien, oye malembe malembe lokola mposo, okoti, ofandi, opandi, et puis esala mawa moke te mpo osalaka babiloko wana, osala mpe na batiktok, esala ata mawa te ya kibomoto. Tolongoli na ozuwa kibombanda, parce que oyo towelani, towela kaka, on fait soki le sexe et tout, bakabeli mbongo. Tolongoli na sentiment. Ntango bosisa mpe sexe, bo tosisi sexe, sentiment esilaka, kibomoto mo boyaka, ata mwa mawa ya kibomoto wana eza o te. Mare Helene aza mwasi mabe te, ya mwasi kitoko nde agarde ku charisme a motema. Ndeti moto mosusu opeta yo faire face à la télé, ayo faire face à la télé. Papa, un homme, moto arrangeaka foyer nde baba malia apanza bana Kofi, alinga bana Kofi te te. Na yo okuta yo ta mosusu baproblème oyo biso toyebi te. Bamama bana na balingaka te, ta mosusu bana na bango baya shenga nga na osani na yo okuta na mental ke te bana na ngai. Non, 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 nga kaka Madidi, Madidi, mpo mwasi nalinga te na poste bana na ye. Ok, problème eza te, mpo vie abwaka badiego, abwaka ba Elvis, mange baminu, nkombo ezalaka su pena te. Sikoyo oyebisanga yali ya nini na kati? So Didiston naosala baréaction wana parce que eza la première fois ebeta ye, po biso toza mpe ya mo boye, baparent mpe bazali na divorce mpe bazongani. So tali la plupart ya bato oyo bazalaka pene ke mwa makambo boye mingi, bauta mpe na bafamille mo boye, mwa désordre ezalaki. Après famille ozonga, bana wana baka na baproblème makasi, basupporta bachoc ya baparent te, parce que enfance ya mwana so aza na chéri te, chéri na ye ezalaka parent. So ntango amoni baparent boza ya badivision, badiscussion, aza koto, aza koto, esalaka bana mwa susi mobo oyo baparent bayeba te. Ndeti ngai esalanga basusi mobo, ofandi pa boye, nayoki susi, mais parent yebi nete ngai na na susi ya biso. Loyo nakoma odevola na ndako, ewi basu basemo azofala baporte ya cuisine, naza na basusi e mama oyeba su mama azoyeba te, mais nga nazali mwa moke, mais naza na basusi moko boye, parce que naza na mposa namona bade parent na nga bazala ndenge nga mpe naomona mpo bavoisin, mais ezwaki bango temps mpo basangana. Siko Didi azwi yango ndeti na mindele, aza na mpena motu moko amela ata bakisi ya repo, alalaka, parce que choc wana eza kwa mobali aboyi ye. Siko ata papa bango akaboyi na mama bango briske, bazalaki bazwi ya kini, baza ambiance ya famille. Amoni moma désordre ekoti, moto atie désordre aza fille moko boye, et puis ye moto aoprovoke bango. Mpo so otali baréponse ya Didi, moto abandi koprovoke bango, c'est Cindy. Merci, merci Jael Show. Nayebi to conclure mpe dossier yango ya mpe vie privée. Te, vie privée artiste ezalaka te. Artiste so asali likambo ya kobimaka na miso ya bato, mais baerreur oyo bavie na biso baosala, soki Nzambe abateli etiki bokoko, aoregrete yango. So Nzambe abateli etiki bokoko, aoregrete yango. Et puis exemple ya bien te mpona baartiste mosusu batikali bala ndenge oh, vera mbokuta asala yango, eza exemple ya bien te. Exemple ya bien fo bolanda oyo eza bien te, kolanda te, kokopie te, ke parce que vie mpe bien vie na biso mpasa kolanda bajeune musicien mpe bajeune couple. Bosala yango te, bobebisa motu ya bana na bino. Bosala yango te. So ozala na mwasi no, respecte mwasi na yo. Soki osala bétise, musicien atondaka te to mobali atondaka te, mais respecte mwasi na yo. Kote kosangisa bana na oya kobongisa mwa mokie mpe kote ya mama Lia, omoni na vie koyokaka nyonso mobali oyo oyebi biso te. Moni ntango tozala na bolingo, mibali batonga bandeko na bango mpa ya biso, mibali batonga bamama bongo mosusu mpe mama bongo ayebi naa na mbongo te, epesa ye 10 dollar. Yo mpe so oza mwasi, olula mobali, oki opesi 10 dollar, mais na ndako bona 500 dollar. Bana na ngai nalingaka te baya awa parce que naomona bango clair te na bana na ngai. Bana na ndako, osangisa bango te, baza lokola bato monzie, baza mfute. Yo mpo oyoki une bonne femme, soki mobali oyo obeto lisolo ya famille na ye, kotyaka no maloba ebele te, mpo ba bandeko ne bobebana, akeka kuna, obalukelo bakoso makambo mpe aloba ye moto azalaka oyebisanga baolata yo. Ata wana opesa ata bafille oyo bozalaki, okuti mobali no wana bana, ata mobali oyo oyebi soki bana wana nalingi bango te, yaya, yiba taki eta bango, yiba ta benda moke, tiela bango. Jour ya likambo osambela o bamonaki, ah, mare wana azali nde père, azali nde faux mare, azali bien. Nga asala stage na mutu moko yango, ntango kombo na ye te, azwaka na mwana mwasi te. Et puis na chambre ayebisanga ke tu vois ma fille, nakolobisaka ye jamais, elle a déconné tout. Nalinga kokota kotu te, adéconné nini o mposo na bino kotuna baquestion ebele, epesa okanda oyo oloba likambo okanda ye te. So bandi ando osilika mpo na mwana mwasi. En tout cas nazala silencieuse, nakoloba te, nakoloba kaka ye mosu lobi na ntongo na ah, limbisa ye, kazani mpe mwa moke vu mpe âge ba puberté. Non, yo na ye écart à combien des années? Mais yo ozala ngai seke ye mpe abima na bato lokola biso, mais aoyoka te tout ça. Mais en aucun jour nga nalanda makambo garçon azoyebisa nga. Nga nayebi ke fin nini ekoki. Obenge garçon? Oui, nasombaka babande hygiénique, natindeli mwana. Soki papa na ye aza te, elle venue à la maison, tokotaka ne ntina chambre na ngai, nale na ngai, tofandi, aotuna nga papa biso alela, alingelako nini, tomosola sikoyo lokola bamaster. Naoyebisi ochoke papa no, est ce que okozonga ata moke te? Ocomprendre? Donc naosala tout mpo nasala nini, zela, naosala tout mpo nalongwa nanga makambo oyebisa nga. Naolinga nazongiseka na nzela ke papa bino wana kanda, me ngai nabona kolanda oyo oyebisa nga. Ngai naoya naka kosoigne na yo mpo nalingi yo ozala bien. Ata nga naosala nga stage na olongwa, mais alingi ka yo ozala bien, opesa papa no esengo. Et aujourd'hui elle est très bien avec son père, azonga na nzela, asekisa papa na ye. Ta mosusu nga mpe jai naloba ata mwa 4 5 fois moko boye po comprendre, no faire comprendre o la vie. E mosusu nga na ye na nga na oleka, soki so azali sikoyo mwasi asongisongi te te, papa ye mpenza ye mpena to nga nabimaki, boselanga likita te, boselanga likita. Donc eza conseil: so okuti mobali na bana, kutu makambo fami mobali, kotiaka liloba te, makambo na bango emata ekita, kolobaka te. Okuti ye na bana, ata bana bavanda na kisensu na sanga mamba oyo ozalaka na poto, mobali no abota na kini, salaka te fort ya 50 $ par mois, tindaka bana na baliaka na mbongo ya papa na bango. Yo moyebi ke 50 baloba ne bolia, Nzambe ya likolo mpe ayebi. C'est très important, salaka effort ndenge osalaka effort. Soki bozala bakanda, okitie moral, parce que ntango ozwaka temps ya okitie moral wana, ntango ozalaka ne place oyo oyebi ke ezalaka point faible na ye, ntango okóma fo oyebisaki te, baza bana, fo lembisa motema. Omoni baoyo nde baosakana, eh, sikoyo tala kaka na minute oyo bango mpe baosaka na nani pembeni. Donc fo salaka tu, olukaka entrée ya kokotisa mpo père azalaka contact na bana na ye, sinon jour ekopete koyinda. Merci Jael Show. En tout cas bandeko nyonso, banoko nyonso no babali te, tika nayebisa bino ke oyo balobaka, celui qui trouve une femme trouve le bonheur, yeyo. En tout cas ngai te, kosaka kolatisaka kwa. Jael, po tozoloba zo ya théorie, so batio na pale wana. Papa, nga naza moto oyo apart zuwa kaka mpo nga défaut nanga vie na Zuwa nde mde bandama nyonso oyebi. Nga sikoyo zuwa na nga ezalaka mabe. So nabandi na se na se na se na se, ntango nakoma komata na oyo kosute mpe zuwa na nga yaka na infidélité ya mobali. Nga so nakoma kompa kaka komi infidèle, nalimbisa trop infidélité te, na préfère natika pale. Mais avant natika pale, omona nde makambo na yo, mais nakota kote oyo bana te wana nakotaka te. Merci Gel, en tout cas nasepeli ndenge orépondre biso minutieusement. Na nga natunaki yo kaka baquestion mpo namonaki yo na Facebook, en tout cas ozolobela makambo yango mwa te. Nga mpe nakoteli mare Aliane mpo na mwana nga eloko elakisi te ke bakaboni fo na libela. Namonaka matata libala baobongisa. Nga naokotele mpo nalingaka ye, nalingaka charisme na ye, nalingaka makambo asalaka, nalingaka combien de fois nazalaki olinga nde azalaki pembe na vie Rambo. Donc so mare aza no sentir ke madame aza ya na basi mosusu aza na poids na yo te. Omona mpena ke mwasi ate apwa jo te. So otali sortie, omoni ya ventone na mampata, osanti mpena ke mare opesa jo poids. So otali papa biso veke, omoni mama mide, osanti mpena ke ee couple efanda baye fete mpena bo, osanti ke couple ekoti. So otali verambo, omoni mama Lion akoti, osentir ke couple Olomide ekoti. Parce que baopanza ngo kaka mpona likango moko bayaki na ye kaka. Joel, tokende mpe epai, tozonga epai avant toclôturer dossier oyo. Yo mpe ntango ndo okanisa mpe makanisi mosusu mpe po ntango ozokende ti ba 23 heures osala baémission kuna na lopango ya vie, so mpe ozwaka chance wana oyo lelo ndeko na biso Sindi azwaki, azwi lelo ntango mosusu mpe longo oloba makambo oloba te. Yo oyebi combien bato ba bamarie baya mpo babalanga bandeko na nga nde naobeta lisobe. Nayebisi yo, nga sikoyo nakutana na bachance ya bato mpe baza mpena bato ya bato oko oyo bafe na so bamusicien babwakaka anga bloqué yo nazolo palais, tu ne sors pas, tu fais ceci, cela, au voyage kozongi nga na boya masa nga wadol place aza yebi nabona nga ndenge nasala tika nga nazala libre, nakozwaka mobali na nga mobo un jour. Nabona nga wana eza chance te, eza libako obiye obeti ozwi ya yo moke, bosani basentiment ta ekoki, obandi oprépare osa foyer na yo, ye mpe atikali na foyer na ye. Soki bato bakoma kokomante lelo te, ye mpe babala ye, ye mpe babala ye, babali ye après moninga ti eza esengo mpona bato baokomante. La plupart bato baosepela baa ba deuxième bureau. Siko nde aza deuxième bureau, est ce que olinga mwana na mwasi aza deuxième bureau? So eza eloko esengo. Même ba deuxième femme balingaka bana bango basi babalaka deuxième femme te. Même ba deuxième femme balingaka bazwa bango ba troisième femme te. Même ba troisième femme balingaka bazwa bango ba quatrième femme te. So eza eloko esengo. Donc babali ye après ntango akuti motu po ntango ayaki quartier ata akutaki vie déjà na madame, ozo comprendre. Donc ngai nakozala na nga pour mutu te. Ngai nazali 100 mare ya Lion. Naza mutu na na badéfaut, na na mabe na mpe na bato na blessa na mpe na bachéri mosusu na bima na aza mpe marie, mais naza fan nango te ke nazala bato bayaka kobrise mabala ya bato te. Nayebi te ke na sainte, mais naza fan nango te parce que so bazongiseli nga yango na okoka te na opete bacable, parce que nga so nalingi nalingaka na opete bacable. Sikoyo oyebisa nga naoka eza fan na likambo wana. Bon, soki lobi basali yango gaga to basali yango Amanda, Grace, Kelvin quelque part na ye boye, John aye azwi le deuxième bureau, deuxième bureau yango mene bango vie defo, parce que ntango avanda ba eloko nga mpe nasala yango oyo bafuti nga te ekoswanga. Merci. Fan nango te. Merci Joël Show. Namonaki mpe na bacommentaire parce que olobelaki makambo ya makambo bato bazoloba no concordance ya so il paraît ya concordance eza te na clip ya SL oyo Fally mpo bato bimisela biso na maloba na bageste. Nyonso ya Fally ezalaka mabe ndeti makambo oyo touti oloba nde alata na la ketchup. Makambo kaka makambo oyo touti verambo bakoma eda kofinga Fally, bofinga nana. Donc tout ya Fally ezalaka mabe. Congolais alingi Fally yango asani amata likolo ata mapapu to moi ndenge amata okwa Jésus Christ. Clip a bien so asali clip eleki extravagance, ah ye mpe alekisi, c'est-à-dire ke eboma vélo. Ça c'est clip simple, ah clip aza kitoko te. Même bato baka kokomate na ngai aza warrior, mais fallait décevoir biso na clip ba warrior te. Olobi nini? Mais je te dis, fanatique akotika jamais équipe epola. Faut te comprendre que fallait ya na musique nemo be tokos musique ayela biso fashion. Lelo mutu te omo osala clip na fashion, clip mo boye aye t-shirt elemba jean basket, clip mo boye jomo alati ne lipapa. Donc clip so te mpena baclip, clip ekoma kifali na clip, clip mo boye nde ezalaka kala clip jomo abeti blouson ya Noland Muchuri pena na triple eve nanga. Inshallah. Jules Vasimba. Nani o ozalaka chef d'orchestre oyo nani auta pa defao Montana, sommet de sommet, de babijou, veste, chemise akati kole eleki. Donc babijou, baclip abongo esila parce que neve na biso Fally achange na baclip ekoma simple elo mo boye elemba lemba tout ça la clip mo bonzie ka tofanda na biso totourne clip bango mpe baosala yango, mais omona baobanda oboya yango kaka na TV. Donc asoki na eloko aprouve te, nyonso ya ye ezala nango kaka mabe. Siko amesani nde na mabe wana. Ayebi ke so nasali pa baosala critique yango nde eza epousse nga nake trop loin. Akipaka neti bomoi teke moto moko moto olobaka akipaka na ye te, azopusanaka auta okende ayo ekomi oyo akendaki na invitation bamessi babeti ye kara. Mais yo mpe zwa invitation, kende kuna place babengisi bamessi, bakobengisa na fête moko boye, président ozala na kati. Nga na ye ta mosusu niasa président, niasa président moto abengisi nga, nazaka invité na kati kuna. Donc na na relation oyo ekotisa nga place président azali. Sikoyo yo moto okritike nga, zwa invitation, kende okuta place bamessi baza, bastar oyo nyonso bayamba efali wana, bango bayebi bango te. Bon, ça fait normal, bayebi nango bastar mosusu te, bakutala na bango mpe makambo ebele te, basuka kaka na Congo. Sikoyo moye bacomprendre mpe makambo eleka eza te. Aoke moninga aza trop d'avance comme role sur moto, clip ne eza bien, balatisi ye no bétise oyo elingi elata ye ya likambo ayebi te, bafingi ye, balobi ke ye moto azotinda bato basa bakota makambo avera mbosese. Donc eloko moko boye elingi elata ye, mwasi ne déjà komi kofingama. Après tandi kaka nde Nzambe asala mopepe yango ezongi kaka, moto asauve mopepe oyo ezaka. Donc selon Jaël, makambo ebimaki oyo Manique de John abimisaki ke babe mare Aliane na vie na biso Fally Ipupa, moto asala makambo na sesi. Parce que tala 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 ndenge makambo yango ezongi. Donc nanga mo elekelanga moto akati arbitre match oyo, Didi Stone. Donc Nzambe agiste. Donc Didi Stone akati match, ekomi miniature elingi elata nana air oyo mpo nde bauta ofinge wana basaliri ye efali ya motema ndeti nga na okangiso ntango otraite mwasi na nga de bongo, bavoice ya bongo. Te, mais tomona émission moko, Fally ye mo aloba abi face ya Popol Mopaso, aloba eloko mo abi so batiki kofinga nga nakomi, aloba expression moko ya anglais boye, sobe is banging soki nini aloba awa. Donc ndi asili abido fo bafingaka ye. Au finish donc asili. Oh, peut-être ye nde bafingaki bongo ye matie mpe mpo bango bana bango bazoba zoba kaka zoba yala popo mpo monake mokili eza tour à tour. E makambo ya Fally eregnaki ya bofinga mwasi na ye, couple ne ezalaki na baproblème, tout ça le matie ke ezongi afingama, basaleli meme bamarche mpona kodestabilize ka foyer na ye. C'est-à-dire baluki oyo na tout, bakoti sikoyo na foyer, bakoti ntina motu ya bana, tout sala bamama basala bamarche, batie bapapier likolo Fally, tout sala. Mais tala lelo oyo, mpo monake mokili etournaka, tomona bavoice mosusu ebima kala, sœur ya Koffi Olomide azoconfirme ke l'ex femme de Fally Ipupa aza na zemi ya solo. Likambo oyo omoni te, okoaffirme ngo comment? Donc bavoice ebima, toyoka biso tu, aoconfirme te yaya, yo yoka, aza mpe na zemi, yoka te, toyoka. Mais toyoka te Tina Ipupa asali voice moko boye mpona makambo nde ezoregne, atya un mot eza te. Mais à l'époque Fally asouffraki. Heureusement ye na mwasi ne bamental moko baa bamaître plein, bafandisi ke ah, eza idéologie ya distraction te, tovanda nie, bafandaki nie. Oyo bavoisa mwana ebimi na émission Sara Tola, ni Fally ni Nana beko bafanda nie. Soki omoni mopepe ngo nde etuna mpo monaki na bimbila etelaka partout, totikaka ke moninga azwi problème, oseka lobi na yo oyebi te. Mais lokola Fally amema ngambo, makambo osusu enge ebima, emani balakisa su pour la deuxième fois ando finga, mais komi mwasi na ye kutu boye. Babi mzalaki na nsima Manike de John. Jamais nde nayebeli Manike motu oyo aoyebisa likambo aobimisa ne ka secret, jamais kutu mokolo moko te Fally to mare Alienne to nani oyo Nana Ketchup bakozwa ata confiance wana oyebisa Manike likambo asala te, mpo bayebiki ye Manike de John, mpo so bakangi ye otanga nkombo ya mutu, bayebi ye très bien, bakosala yango te. Tozala no quand même intellectuel. Pourquoi kolayetisa mutu likambo eza ye te mpo bosalir ye? Mais comme Nzambe azalaka juste arbitre match, aye alobi ke te match eza ke ye moto aganye, Didi Stone arbitre match. Et puis le jour boti kokondane nga na oloba ke Didi Stone mokolo moko asala émission amanke papa ne respect, parce que c'est son père. To babantu mokolo moko te asala ata bato baotinda oyo baopousse yo. Et puis nde babake Ali aza zo baotika mwana asala baémission, mare Ali na kozwa sous contrôle ya Didi Stone te. Didi Stone azalaki chéri ya papa, soki kutu azwi contrôle ya papa te, bo mare Ali na kozwa contrôle ne mwana dasi Alexis 18 ans, bakoma dala na makambo na bango moko. Et puis aza déjà mokolo, asala makambo na ye, akendaka bafestival, aza mannequin monene. Mare Ali na ata alobi na ye laisse bana poto bazala te, olobi na ye laisse ye, alobi je vais faire ça, parce que ayoka pasi moko boye ke il faut se défouler, mais afingi te. Surtout soki ozomona mama na aza dépaysé. Mama na ye aza na minute oyo, mare Aliane aza stressé, ata bato balobi ke te, aza stressé, aza dessus. Aza démoralisé et puis koyoka ba voice ya semeki oyo ntango mosusu bolia na esani moko akomi ozwa baparti ya ndeko na bango yoko ye mabe alinga bimiso mabe devant mokili mobimba ana mwana nde mwasi aza kokoa azodefendre ye omoni badelpi wana baoloba te pwani baa mibali ekufela bango na motema oyebi oyo baoraisonne te. Alors mare alena kozwa contrôle sur ya didiston na minute te. Didiston déjà bimisi oyo azali nango face défoulé, mais na opesa ye kaka conseil asala teke ata mokolo afinga papa na ye. Soki osala badéclaration eza juste, asala badéclaration. Soki obeta histoire ndenge alinga ye papa bongo adivorce. Pourquoi mpe kaka kobeta yango mpe kaka na place publique? Akovanda epeni ye na esala nango mpe. Alinga se défoulé papa na ye mesanisa ye bongo eza mbala liboso ntango abalela kobloke papa na ye. Soki abloke, ntango alobise papa bongo esala émission, oh bato baolobaki Didi abloke ngai, ngai nabengi Didi, abengi ngai bi papa, mais qu'est-ce qui se passe? Kombo Olomide ezongi Kofi moko akoma déjà komisanisa ye bonke. Soki abloke nga, nakobondela ye na yo, aloba na tele ke tobongisi. Et puis Kofi fois ayeba ke babiloko mosusu nayebi te bayaka koaveugle bango na suka obie nini. Mwana na yo lokwa Didi Stone akomi na baopportunité minene bongo, baplace oyo ozoluka ntango mosusu rêve no eza kosala featuring ntango mosusu na Daju to Maître Gims. Parce que oza na mwana na yo mwasi aza lokwa clé ya baporte ebele, okose limité te. Ntango mosusu nde oza na rêve vie asala bafeaturing na badaju na bamaître Gims. Nayoka émission mo aloba afasa. Rêve na ye. Nayebi te so asala bana, je sais pas. Siko ndenge aza bongo, place vie aza ana clé oyo ezela na biso, ana clé oyo akosa mpena ke tête à tête na Fali. Whisky wishi ya. Omoni place vie aza, aza mpena na clé oyo esala mpena ke ye na Fali ko baobetana ntina ntina ti mposo Fali asala featuring na boye vie akobimisa biso mpe Riana. Na nsima ya Didi te po Didi aza Didi ake fete ya Beyonce. Siko oyebisanga na ndenge vie azalaka fier monoko yeyeye. Siko tomona vie Rambo ata selfie na Beyonce, oyebi niveau kini ebouge ke vie avandi mpo vie ye mo azomona ke alinga sisa ntango mosusu kolinga osisa na alinga osala suku koleka oyo mokili ekamwa mpo yo le Rambo. Ntango mosusu Didi Stone aza clé na yo so ozalaki no bien na foi. Bato basi mosusu bakoka bandoki e obomeli no bato musique, obomeli bato tempo ya Quartier Latin, olalisi Quartier Latin nde bamusicien bazalaki nake répétition ya Quartier Latin na otya lokolo boye, banoko boye mpo basi bayaka mpasi mibali baza ke banoko batandami basheri batondi ezalaka lisusu te. Yebisa boyo ota makambo nini lelo baporte parole ya quartier te bana succès koleka bamusicien. So moto atali bo ah Landry japonais, moto atali bo ah Merveille Rambo soda, baporte parole. Moto akota bo ah nyama koro afinga manike, baporte parole. Siko mai ya se ata leki nano ayebeke wa mai ya se. Mai ya se. Yebisanga sikoyo babiloko eza ke akoki ne sinte akoki ne mpe kokende ve abandeli mpenza quartier la te mosu asika bamisie baka na bakar bakabie batiaka monoko na batele nde bambasi bazali tosala ve komosala bafeaturing na bariana vie. Soki autilisaka Didi Stone bien, avie ana bale na makolo mpena poto eza yango vide, akobeta mpena tire wo ekoti mokili mpe gangi wani mwana oyo. Soki mwasi oyo aveugle vie, bavision ekomi limité ngai. Baalbum ezobima, yo ozoyoka banzembo te, légende eza wana. Bango mo babomi légende, bango mo babomi légende. Actualité oyo ebomi bango légende. Ok, actualité oyo ezaki fa eza nde actualité ya légende, tosamba mambo ya légende, mais actualité mo boyeka wu on dirait démon ebomi actualité ya légende. Vie abengisi batiktoker bayosele bazwa mbongo basele bachallenge ya TikTok, abengisi ya bango. Sikoyo kota na TikTok, tala bachallenge yango sikoyo. Esimbi te. Tala bato oyo bapesi bambongo te, na otanga bakombo te, bamusicien bapesi bambongo te. Kota TikTok, oyoka ndenge bato baosala bango bachallenge. Yo moko pesa ba problème te, pesa baréponse, pesa baréponse bobomi. Batiktoker na batiktokers bameli ve mbongo. Papa, ezokana te. Vie fa fanda atali mpena rétroviseur, vie aza mayele. Mais vie mpe asali trop. Te, asali nyonso te. Oh, asali nyonso ti lelo maison mare ezorekite ti lelo. Te, na sisi te papa, na sisi. Etikali neti nini? Etikali ebele. Na musique. Oh, etikali ebele, asali ebele nanu mpa sisi te, azokontinue kaka kosala ebele. Azwi batrophée, asali tout, abeta basale tout ya minene oyo toyebi yo arena kui mpo bakalaki mpo bacombattant. Mais azocontinue ye mwa mitia te ke ase limite te. Neti yo mpo na yo, ah, légende na vision, légende atikaka. Na vision na yo, légende atikali na nini mpo mwana apekeka conquérir mao? Ye alobaki aza le guide, comprendre? Etikalaki ye kaka sala featuring na Wazekwa te, etikali makambo ebele. Featuring na monstre Wazekwa, oui, on accepte. Au pire on accepte. Nde eleki nde molai, nzembo eza molai makasi, fe bakitisa ngo ndambo mpo toyoka be. Mais félicitation na monstre Wazekwa, apose pas bien kitoko. Bapose bango mibale bien. Oui, mais nayebi te, eza bango mibale 100, 50, 50, basangisi, basali featuring, mais ça va ya nango be, meleki nde molai. Et puis nde tive nanga monstre Wazekwa, avec tout le respect ke napesaki, nataki émission mo bauti oyamba ye, nayebi te so pa Frank Stema, so pa nani, batuni makambo ce qui se passe na makambo ya Quartier Latin ya Koffi Olomide. Alobi kaka bapositivité, bapositivité, akosala justice na katikati te. Ok, ve aza moto ya mayele, zela. Ve akome mama. Eza yango koevite mpe. Tokozala camaraderie, mais soki tolobala bavérité te, eza sans camaraderie. Eza nakoloba wana ntango mosusu na privé, wana ntango mosusu diplomatie kaka nde esali ke ntango mosusu agéré peut-être makambo ya kulutu na ye. Namoni ozotanga nkombo ya bandeko na biso aso baporte parole. Tomonaki émission moko kulutu na biso asalaki, légende, batunaki question sur badisque d'or ya SNEP oyo certifié. Ve alobaki so otali ba Michael Jackson bazwa yango te, bayebi lisolo yango te na bandeko na biso banani oyo ya France, ba Johnny Hallyday. Mais kaka après émission yango na mamili, tomona nde bato babimisaki bacapture, bafoto ndenge ba Michael Jackson bazwa yango. Namoni esalaki lokola neti bato yo contredire vie ona ndenge ya mwa respect mpe tokoya kotelemela vie te. Ntango oza mpe erreur, omo l'erreur est humaine. Mbala moko olobi nango, bandeko na biso Landry baye na disque d'or ya certifié ve azwa na 2008 na SNEP. Ete kote na oyambaki yango ndeni? Ve akoli, ve akoli après makambo ebele. Mais si tu n'es pas posé, osala interview mosusu, likambo moko olingo oloba, olobi yango déjà. Baangelu central baza na minute oyo, fo sikoyo bacontrôle ve. Ve akoli, akosala so makambo seno ye te. Et puis vu que aza na baproblème, fo asala makambo eza consulté angelu central, aka mayele makasi, fo bacontrôle même ba baémission na ye, eloko nini na yango, parce que minute aza na mposa assistance ya bato wana tu ya mayele pembeni. Ve akoli, baaccompagne na intelligence, amutu amutu papa. So disque d'or ya wana bakende obimisa na palais to veye moto apesaki bango bakelobela? Mais disque d'or ezala na kati ya ndako ti ntango ve abimisi, apesi bango, bolakisa ye na bi. Aza aposa assistance ya mambo ebele. Totaka te ke aza star, aza boye te. Merci Jaël, merci Jaël. En tout cas, tokomi na so na suka. Kulutu na yo Luison Mbata atalaki biso. J'en profite pour saluer aussi un kulutu na nga Luison Drama. Babi Kinshasa déjà en ébullition, ya Luison Drama. Ya Hervé Malenga, papa français, mama Tia Longo. Pablo Kitambala, kulutu na nga Pichumbo, tour de contrôle, Junior Iboki. Quand il promet, il réalise. Là, il y a citoyen du monde, Hervé Malenga, ezala ta tautologie. Guy Basket des continents, Guy Basket des continents, la pession beauté. Mireille Lengelo, Mama Warrior, Kulutu Alino Mokemo London, Boss Placide Ebio. Bandeko nyonso basangana bona kati ya restaurant Elezo na Dallas, pa Maréchal Souveye ça. Napesi bino mpe mbote. Papa Firmin Matota, Mama Igete Mulonga, napesi yo mpe mbote. Bato tu batalaki biso, en tout cas merci na bino. Bon, continuez toujours à s'abonner. J'ai les nayebi te soki ovandisa susu mwa bastaff. Bastaff eza que bon, fali mot de la fin na nga, bato boyoki nga o mpo sepeli te, je m'en fous. Nga na nanga fan ya basi ya bamibale te, tosala do na mitiaka na place ya bandeko basi, bocomprendre nga. Et puis moi, conseil gratuit eza kaka ke vie luka ozala yo kopesaka pesaka mpasi te, ou bien makambo na yo ya foyer ya nini, obetelaka bandeko na basi, parce que ndeko no azalaka ndeko na yo, awamitiaka na place na yo, oya osala eloko moko boye, après yo moko komo regrete na sa motema. Donc des fois makambo na yo, gère yango yo moko. Donc c'est ça. Et puis pendant aussi ça la si Bobby les grands Djogo Lelombe les Blaise Mambote ebele place ozali. Pourquoi pas mes condoléances à Daxi Mbaka, akufela mwasi oyo tokufela sous papa. Donc mes condoléances na yo, sincère condoléances. Ya Willy Mouchen, code mondial. Bobi Tanya la Perle, Jojo Mandiki Mampata, Cynthia Ifoku toza na wana na Shadrach Mamona toza na bino wana kala mingi te, mon vieux vote Singa, pourquoi pas Tishik Mosengo, Bobi le grand Jogo ya yo pe yango wana eh na bosani te Patricia Fumba. On a vu coach te boye. Coach Patricia Wana kindoki. Patricia Fumba madame belge, Patricia elle couche de moi-même et pourquoi pas Bobby Yemoro, papa social, Gauthier Mascotte, l'ingénieur de banque, l'homme idéal. D'ailleurs, son emboîté n'a trop posé. Le patron lui-même, papa chantier, papa tout, il est tout, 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 tout. L'ingénieur de banque, voilà. Et Bobby Beka, Beka, papa problème, il y a eu on a payé belé, belé. Bato tout bolinga nga nalinga bino, pourquoi pas Véronique Bosange Edva Bobi, le commandant Joe Luko qui toujours Aristote Teka Pamela Ditutala. Donc bato tout nalinga bino, bato pe bolinga nga te, moi je m'en fous. Donc nga on va vie là. Merci na bayanso batalaki biso te, batalaki biso plutôt. Là, je vois John Kumasamba depuis Sidaf, na pesi yo mbote. Merci l'assistance ya Yemei Whisky Wishi ya ozosala nyonso lelo. Ayi derrière la caméra, ozala pe bon na régie finale. Merci na Yemei Enis Mbambi mwasi ya Pembe Mbambi Chou Mayday en tout cas. Merci pour l'assistance et en tout cas kei bien kitoko. Tokomi na suka émission na biso, bo s'abonner massivement vraiment na chaîne na bino pour esala kitoko. Merci. Papson Makungi, omoni Ken Piana. Aye, yo ndo ya. Tumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais. This is London. This is London City.